Pourquoi na vie yo basala yo pour na trahir baninga? Ah bon. Moninga koki ko sala yo malamu. Asungi yo. Mais yo na motema na yo finalité na yo isa ko trahir moninga. Pour na ko baby sa vie ya moninga. Na trahir nani? Soko trahir nani? Ouais. Nga na hypocritique. Mabuma. Oh, nga na trahir Mabuma. Yo ondima na émission que Mabuma a botana danseuse. Mais oui. Oui, c'est vrai. Nini sala que ozala susu na l'artiste fait rigoler ou étant que yo zali kuna chef d'orchestre. Côté kuna naeba rappelo balongo elanga te. Namonaka ba pesinga re total vana parler to bengo so to na besoin na. Non naeba elo balongo elanga. Akosi comment tu zokosa makambo ezaka na pwani kokosa boyeko Mabuma basi ndeko nanga ozaka boye ndio lokuta boye biso to so mambo dynastie na comprendre te to ko so la mamna yo pour le coûter leki loba vérité kende ko loba vérité ngana do ba vérité o nzambe yo zo moi sino botine les gars TV au mona ke aza danseuse na biso orchestre. Mabuma soki azalaki négligé na jet set Wande ya lobai na groupe à faire rigoler parce que Mabuma abetisaka na groupe abetisaka na nini ozwa danseuse ya kati ya groupe osala ye makambo okosala oyo makambo oyo nakoloba ngo awa te makambo ya bêtise oyo ntango ayebana mpe tondoba makambo impoli mais epesa Jésus kanda fait rigoler kanda parce que osala makambo oyo na groupe ezalaka te yango esalaki ozala chassé et alors Mathilde Ekol tanga dévoiler rango na émission parce que bana ko conseiller yo otike loko wana mais yo ko yaka yango continuer yango et tanga ko koma la matoyi ya Jésus amona ye comme obimi na libanda ya ba règlement yango ozalaka chassé. Confirmé nga nandimi prison nga nandimi prison na mamona oloba obotana danseuse tika kolatisa nga charge Danseuse ya Julia danseuse na biso ya orchestre to kena ngo balongolela ye isilie ma motif nsu ya motif nsu ta ke kose la Jésus de nyonso za ke na ba musicien ya orchestre ne osala ibang sa ya fe raison au baloba ke ba faire alongolela yo le padre alongolela yo eza lokuta que Mabuma azwaka danseuse yango balongolela ki yo eza lokuta to na dossier wana c'est faux ngai na botane na mwasi nanga na botana danseuse obotana mwasi na yo ouais mais na danseuse te mais danseuse yango aleka pe na groupe atabina te peut-être na ba clip mais aleka na groupe est-ce que vous comprenez nga na botana mwasi nanga na danseuse zana sunga ba générique na somo to sali ya auto leka ba single to bimisi biso pizza bina ba clip benda simba denga na mako pizza bina na ba clip wana soki réellement Mabuma botana danseuse abotana danseuse ngara ko confirmer Julia il a changé que combo tanga na salon na ye ya zo benga ke bene na chambre ngana zo ka bene ba changer combo on voit bonne ana yo ka ndenge nini ba danseuse ngana kutoya bango troté eza monde moko tsoto na orchestre bandi ko nga ba danseuse ba yebi baza ba oyo ba être oyo ngana approcher bango mingi te yango to tumi Mabuma botana danseuse abota na mwasi na zalaki danseuse avant ou pas au soumet biso ba une bande l'émission
obaki koloba ke vérité nzamba na likolo azoto la vérité nazara na kati ya vérité oui yango na lobi mwasi no bota na ye tozanga biso bien na kati ya vérité oui yango na bandeli mutuna na nga mwasi oyo bota na ye na bota na mwasi na nga azalaki danseuse non aleka na groupe affaire rigola non ah boni kwa mapamba mwasi yango komone nani boni kwa mapamba mama mwana komone nani mwana liboso babimisa su kombo mère bon bébé komone nani c'est bozala ikuna na ndako ye azwa danseuse à mouvement aya azalaki na danseuse na palais nga na ndeko mona pe biso fufu pe tsala mbaka fufu toliaka to vana pe tsona dépense d'émission ya 6 mois na mona ka petit wa poni na funda ite siko bona rola nene po bi mais soki balali na chambre nga mona pote na salon mona mona ridicule na ke na lobi na ngana yo vana masa no jana momi na chambre ou respecter masa tandis que on to luka ki avant na chez mais alobi olala ne mbetu moko te bovanda ne ndako moko te mais yo ndovandaki mpa na ye mais olala ne ndako moko te sikoyo yo banda olala ne ndako moko te mais olala ne mbetu moko te ouais po azalaki na danseuse na chambre biso na salon moye toyeba eza te bachange danseuse kombo sikoyo ndako eza oyo ndako ezali danseuse azokota ya groupe azalaka deja na kati akotaki akotaka milataka biloko na elongi tala mambo auzipe elongi nazosote azokota loka kamikaze koti na pale notuna ndeni bamomi tu bayaka nayebi bango oyo nayebi te danseuse oyo bwani na kati ya groupe ti azokotaka na pale ndi ozoyeba te namona une fois nangi nabima na nga bayebi kaki na bimi nzoka na ndo bwaka papier kota PNMLS ba papier mouchoir na nga ekimo ebele na poche monde eza boto tiaka ngo na bapoche bwaka te na kuso na tisi osala na tie na poche nde komaki na ba papier na bwaka ngo na poubelle na bimi kota PNMLS na bwaka tant na bimi boye danseuse abimi na salon bayebi kaki degola ke nzoka degola alaki na osona ba voisin mosusu ba locataire bali kuna bayebi kaka na kende kita na bimi boye danseuse wala babadi bana mo kao mais na salaki réaction mabe te na kotaki na tie na kotaki po bongo na kina moni na tie parfum nde na bibi na ngai on comprend ntango danseuse aboti ya azalaki na lard te eza maka mpo ya bimisi bêtise na tv nga mpe na kobomba te nga mpe nayaki aye yaya nde nini mare abimi abotiki na banini na na lard te avant voyage à Côte d'Ivoire nga nazwa $100 nakende ti pa mare na palais pa mare mwana nga mama mwana nga bambongo na nga ya garantie bambongo na nga na bombaka rache naki apesi nga $100 ya yango déficit mabuma po mwasi na bima na maternité akotaki na bongo côté continue alaka enseignement venait la libre nga nakoma na libambu continue alaka na kasavu côté toliaka poisson hôpital yango eza nzinga wana abotaki wana bake babimisi momi abimi hôpital ake vanda pa voilà ake kovanda epa mare ne na matongi c'était ça lokola nga nayebaki makambo nyonso na ntango éclaté alatisi de gol moto afundi nga comprend mais aolobaki yo te mpe pole po yo banda kozala naye en plus Charlie solo ayaka koluka ye atoki moto aza te Charlie alinga akendaki porte fungami atala boye alingi porte fo ataka bodanseuse alanda Charlie kaka nga po ntango eyindaki nga naza wana makambo ya danseuse bado renie nga na avanda ne kaka mais alobi abotana danseuse te abotana mwasi mwasi ne kasi danseuse ya mouvement ozwaki na mpa na bango te alingai na orchestre parce que biso na orchestre danseuse eza déontologie ya mouvement banda to banda so ozwi danseuse olongwe mouvement nga naza doyen nga na ndo oyebisa ete yaya eloko nga na ndo conseiller ye bato babomi ye petit ujana petit mo avandaka nde bo asalaka kithéâtre kipede ndango na pie kombo pede fabriqué petit wana bato babomi ye petit nando abanda kolela vie boteya motu na bino tout le temps tozoteya mabuma eloko osala ekoaffecte na biso tozwa problème yo ozogafe na orchestre tika danseuse soki petit oloka si bobandi makambo na bino longola ye awa amonana kaka te mpo na biso tokozwa baproblème oyo soki eyindi nga na kosauve mpo na nga nandolo bango deya depuis parce que danseuse yango atikaka kobina to banda kocontinue azalaki kobina ye nte atikisaki kobina mpo na zemi
nayambaka Mati de Gaulle oyo banda kolala ne mbaki moko chambre moko ndako moko banda partager ne lit moko Mati de Gaulle avant peut-être na loba mambo aloba na émission ba tebeli batala yango ezala na émission mais to sunga na lingi ko otombola ki loboko ba yo c'est la vérité kasi vérité ka to continuer ka na vérité ngana la ni mbetu mote avant de pas na ngame na la ni mbetu mote zana ba mbetu moi na la ni mbetu mo wanzo mba pede to lobi te ke banda ko sala eloko moko mais banda ka ko kabula mbetu moko to kabula mbetu mote so ya na la salon to na kiti to kabula ka mbetu mote mais banda ko na ndako moko abana oza ni pa na ngame to kabula mbetu mote papa na ndo futena na bino presse na proma parler et na studio na RTNC wana studio presse nécessité pour kaka yo abdoza na problème à parler non combien non pas de problème ba libelete et pour la première fois na sa presse na futa banda futela ndako depuis l'an 2000 bango bavana na banda ba parents on comprend na ton beta musique bango ba musicien té na beta pas show mbemba ya memela mimishi bass guitare na imba na ba mimishi bass ba faussette na super choc mokili mobile on n'est pas chaud en même voilà oui ti on attend depuis l'an 2000 ngana futelaka déjà parlé na ça déjà responsable déjà bango bazaki na ba responsabilité ndenge ba Mati de Gaulle ba wanda ko bénéficier na ko bamba bala avant pour bino bora na sima bango banda ko telema liboso na ko lia mbongo yolo ba gité loko ebo na ngamo na olinga tena za na sima na moni ye mutayebisa ko tangi trop de massa na yo tara bona dame bisika mo bona parler bona va parler mode ai biso na marché avec so za ne massa na yo bona on va ne parler moko tanga mo trop kuna za massa na ngatena ni mato va ne parler moko na za mutu fulanga massa na nga na lobaki yango déjà aza masta na nga te ezalaki eza aide nasungaki ye eza masta na azalani na ndako te bon nga namonaki kaka na point wana leli nasungaki aleli nde esika olali ya te yango wana lelenga bongo na yede etanke tobanda kosala na esika moko letan bongamaka mpe makambo na ye kua ti azwa mapapu na ye fanda na lelele pas prise place à refazer naki na parler te naki na proma parler yene muta non mensonge non le kuta lembe ça c'est là ngam na lobaki oui yaza le kuta omoni mo le kuta et les commis le kombo na mabuma oh mo le kuta mawa ya fali pour pendant vewe ranson bato batala yango su te beta musique na yo mpona mwana asala orchestre eza envie na ye oyo aza kompense nango nga na teya ye baleki ne balobi soki alongwa alongo esa rien yango oyo lelo ye alongwa te balongola kasi te baleki ne babai soki alongwa alongwa na ye yango balongolaki ye mouvement et bon pourquoi oh yazolo vraiment ils ont déjà 12 t il y a 12 Jésus de Nyon Salingaki va savoir c'est un bon basiste ma qualité c'est un bon bogard tout fini boîte tout ça c'est lui bon monsieur mais motema ya ngando elongi ya Yesu motema ya ngando voilà soki Jésus de Nyon Salingaki nengeni na concert masa zo fana na voyage sur la bande normale enregistrer nga alors ça va deuxième polo wana mutalingi yo zela parce que ngata na yo na caro na voyage kangyo na danseuse batuni ngai na wangana pona bebisa musana ngana yako ngana ko banga Jésus na ba itenge oyima ngambwana ngana ndo mona ngana zaki wana ba qualifier nanga de gol bino bovanda kuna bino bomonaka il est toujours suspendre presse ngate ngana mona tant peu attaquer en plus yo pour bête un moto qui n'est pas tout son pas yo pour ça ma bien place moi va passer un hôtel yo bêta pour bimisa un hôtel
et l'histoire wana pas Ndongala pas Freddy Ndongala babimisa eka bongo noki po esika kolala yo mtoza pa la base ya biloko wana nyonso et pour ça le nyama wa meme nzo za tete na se na biso elo mo ko longola ba biloko na bi eta mo supo mo abusana ni émission a beta ba biloko mo asa et ça c'est émission ko pona longola ba biloko ngo et un an ezana bongo te pour y azala pa Freddy Ndongala irlandais na flat hotel les irlandais nga muna sengela rectifier na maloba na bango balobi na ba TV nga na leleli presse patron na nga c'est faire c'est pas mabuma presse nga lele na bonani ska olala te oh to benga Freddy Ndongala yete mabuma non yete pas Freddy Ndongala ya solo yete tundaka ndeko yemsa Freddy Ndongala balongola nga kuna ya yokaki nsima akebo manga cc tindika chakal yaka to vano pa na nga Freddy Ndongala kuna nga cha moto na chambre te alobike yo kanga nazo beno tant oyo nazo ba que pas Freddy Ndongala ekokaki te bapenga place ti mokolo na kozwa palais diabo bandi na ba gérant na ya sepeli tende ndegolo avant na lixo nga na futa la studio ndende ndegolo avant na lixo malili tout ça là follow ngwa abandi kotaki ndeni ya to vano chez biso na devant prise ote prise ndegolo ya to vano so pa na nga papa Freddy Ndongala na fâché mais comment yo sali boy nga so ngina na momi na ya ni chez yo mote ko sali faux comment que le bama bon pas prise présent normal de Gaulle c'est bon pour faire le nom mabuma c'est faux na sengela 2 semaines et koki ils place à bato ils entreprise à moto boulot na et donc bazo kota ba obi 2 semaines et koki il faut ça ni obi siko yanga ni na kati tant obimi pe isusu olelinga ozala na place te na zuyo na ti opa nanga sikonga mna longola yo kuna tsa opa nanga kwa bana ozela les padres pese mbongo ndako wizo ndiba 3 ou 4 fois boye les padres pese mbongo ndako l'artiste Mabuma Bass Firer to bengo kaka Mabuma Bass bakisa su mutu munene ouais Mabuma Bass Firer mutu munene merci beaucoup aza Firer mutu munene aza munene na santé aza munene na santé munene nini mutu munene na makama musique na mama musique aza munene na santé aza munene na santé aza munene na santé na mama musique na mama minene umi sapio aza minene aza gaya tout ça là c'est bon na musique idée soki nazalaki ata courage mbele nazwa Claude wonga ozala wanga wa motema ye présence na ye ezaleli na yo ekamwisa ngai basekaka moto te na mokili Merlin le prince aloba tala ndenge nakoma kolela Gachel Kisoka gile omelonga dei totoko tonto lukwikila Vasco Madiala toye na boîte noire miso na yo yango epesi nga avantage ya kolobelo nyonso ezali na ntima na ngai ata cerveau eprive lolemo nanga maloba ya kolobela yo votesi ngai shokela ndune London rigondo mbasi jinosele yolande noir. Très heureux, fidèles téléspectateurs, chers internautes, bienvenue dans notre émission Star en Lune, dans notre chaîne Avis du Peuple TV. Moi, c'est Marchevêque Mbedi 10 à match, la racine pivotante, la grande marque, c'est bel et bien moi, Marchevêque Mbedi. Pourquoi pas dire merci aussi à Kenny Mavinga qui est derrière la caméra. C'est grâce à Kenny Mavinga je pense aussi à Peter Mbedi, ça c'est la grande coupe. David du Peuple TV, en tout cas, merci beaucoup. Merci
à tous nos abonnés partout dans le monde. Vous êtes, en tout cas, je vous salue là où vous êtes. Je dis aussi merci à maman Monique et mon gagne, le cœur en or remonté, ma papa Guilain Matondo, papa Eba Mardoché, papa Eba Miracle depuis Londres. Je te salue là où vous êtes. Je salue aussi Gauthier Bele, le roi d'Angleterre, cet homme le puissant plus que la puissance elle-même. Gauthier Bele, je te salue là où tu es. À Katia Plateau, Tozana, l'un des soldats de Ferregola, l'artiste Ferregola, Jésus des Nuances, Motoya Yambo, Nika Boronina. En tout cas, émission Oyo Salango, Namwa Kobang, Namwa Nzoto Malili. La personne à Zanae, c'est bien le bien, Mathilde Gaulle. Wow. Boni. Pépé marche avec Mehdi. Boni santé. Très kitoko, santé bien. L'homme à Mar X. Ah voilà, full option. Full option. Danger. Car on soin. Il y a sikabilité au Saralati, ma ligne, non, bien même ligne. Oui, on même ligne. Eh, même ligne. Là, c'est le cas. Honorable ouais, honorable Kouchi Tchomba, Autaki Lualaba, Ayakope sa cadeau dans l'orchestre, Abinazo pe sa cadeau dans l'orchestre, Jésus Léon Sabi faut pe sa mot doyen nanga. Ah, bazoki cadeau ba pesinga. Donc dans la on a tambo nango, voiture nanga, eza voiture ya orchestre té. Voiture na yo. Eza voiture nanga yi, mikanda kuneza ngai, makamna osala kuna yanga. Mais ça yo neni tango lobi que l'artiste a fait rigoler lobi que cadeau ba pesa yo, même si lobi yo on devait faire la ligne au souté. Yo c'est comme un produit fini ba utiliser. Produit fini, mama Sidoni ya botangai apesa kana kombo enzulu câble Mathilde Gaulle. Na bundara bato tout l'orchestre. Tant que bandagi sera bashiki to betani makofi na nkunga. Eloko nini batio na motema poleloko maboyenga ne quitte jamais celui qui na bundi na bango. To yé na legelege. Ngungia yembaka na yé nazaka à la page. To yé na boîte noire. Mi sona yo yango epesinga avantage kolobelo nyonso ezali na ntima na ngai. Ata cerveau et privé le monanga maloba ya kolobela yo vote singai. Choqué Landune London, Rigondo Mbassi, Dino Sele Holandais noir. Donc chaque disque. Dans les gars on a court-circuit. Court-circuit na outi na zoyat. Tant que yesko na qu'est-ce que j'avais dit? Na bundai na bango bakoka yi vocal à court-circuit, bakoka ya moteki mbala. Bakoka soki nazalaki ata courage mbele nazuwa Claude Wonga o sala wanga wa motema e. Présence na yi zaleli na yo ekamwisa ngai. Basekaka motote na mokili Merlin le prince aloba tala ndenge nakoma kolela Gachel Kisoka gile omberonga de itotoko tonto lukwikila Vasco Madiala gile mavakala Charlie Mbochana Amélia Luzol. Merci beaucoup, merci Tozana Mathilde Gaulle, l'un des soldats de Ferregola, l'artiste. Merci beaucoup, l'artiste. Tout mes gars solo là. Boni basango ya dynastie. Dynastie, rien à dire. Yémo sa promotion na audio. Faut pas me souvenir clip wala ya kitoko te clip te. To sali clip ya kitoko te, ba clip na monanité. To sana na audio. Ba disque te kama boye sira ba grand calé. Était kama audio ba taboulay ba disque te kama audio était kama boye na muti. Lelo tout le monde avec clip mais lelo disque à dynastie zo te kama na audio. Déjà zo cartonné zo côté déjà partout donc on a évité. Mais toi ne pas être songe pas pour tous appeler moi clair. Dynastie tant bimaki na Amazon ezaki premier hein. Eza premier na Amazon. Mais la minute sur kita. Ah. La minute sur comment kita moi gagne mu tala te. Té, ngala tala ki on ça fait déjà 3 jours. Oui. Lelo oyo to lo babul. So t'allais perdre déjà première place nango. Non na commis premier. Et perdre déjà première place. Content na kati yo mo nango. Et perdre déjà première place nango. Toujours continuer de sensibiliser ba golo ba tout somba quoi. Merci beaucoup. La dynastie Zani. Dynastie na imbi ba vocal, ba solo vocal et puis na imbi na Nzembo Mobimba. Il y a Jésus de Nyon, chanson il y a Jésus de Nyon chanté par Mathilde Gaulle. Interprété par Mathilde Gaulle. C'est une première. Ezana ngoyote. Nzembo na ngate. Mais Nzembo il y a Jésus de Nyon, ngam na imbi yango. Si vous yo leni na kata Nzembo. Te na le rien. Nzembo il y a Jésus de Nyon. Ngandem na imbi. Ngana leka na mabanga. Olega na mabanga. Na boaki bato ebele le roi Nzembo na nga. Batikelinga tampus ki ngam na imbi Nzembo. Merci beaucoup. Mathilde Gaulle to mega pe au solo.
na senga na yo za na nga polele za na nga clair voilà tout beta masolo pourquoi na vie yo basala yo pour na trahir baninga bon moninga koki kosala yo malamu asungi yo mais yo na motema na yo finalité na yo eza ko trahir moninga pona ko bebisa vie ya moninga na trahir nani soko trahir nani nga na hypocrite te mabuma ngam na trahir mabuma yo ondima na émission que mabuma abotana danseuse mais oui c'est vrai et ça vrai mabuma boy yango alors akoboya nga botana danseuse limbisa nalandaki émission bosalaki na ye natalaki émission wana omona vie koloba mensonge na vie faut dans la conscience omoni pardon et libéraka soko reconnaître au sali et ko libérer yo et non ke kokosa pona mona lobi yo po ba mona ki soka zakana ba mission na parler oui nde ba lobi ki yango ba longoleli ye c'est mensonge lokola nga na bandeki komona ye po to aleki parler moko ngai na leko fanda na lelele pas prise place à refazer naki na parler te naki na poma parler yene muta non mensonge yene lokuta limbi sa zela ngam na lobaki oui ye aza lokuta omoni mo lokuta elekomi lelo kombo na mabuma mo lokuta gentil na elongi mais na motema eza gentil te nga navandaka shenga nadofanda mpe baginzolani nazwi papla nadofutela na bino prise naa na proma pale yaka na studio na RTNC wana na studio prise na esili te kaka yo abdozala na baproblème à parler non combien non pas de peur balebele te eyaki pour la première fois nayebisa prise nga na futa bandako futela ndako depuis l'an 2000 bango bavanda na bandako baparent ocomprendre nga to nabeta musique bango baa bamusicien te nga nabeta pa show na mbemba ya memela mimishi basse guitare nga na yembaka na bamimishi basse bafosette na super choc mokili mobile on n'est pas chaud en même voilà oui ti wana temps wana depuis l'an 2000 nga na futelaka déjà parlé naza déjà responsable déjà bango bazaki na ba responsable te bo tolobi te ndenge na leki bango tout comment pour ba rectifier na maloba na bango balobi na ba TV nga na leleli prise patron na nga c'est faire c'est pas mabuma prise nga lele na bonani ska olala te to benga Freddy Ndongala yete mabuma non yete ya solo yete kutendaka ndeko yebisa Freddy Ndongala balongola nga kuna ya yokaki ntima akebo manga cc tindika chakal yaka to vano pa nga Freddy Ndongala kuna nga chango tuna chambre te alobi ke yo kanga nazo beno tant oyo nazo loba que pas Freddy Ndongala ekokaki te bapenga place ti mokolo na kozwa palais diabo bandi na ba gérant na ya sepeli tende ndegolo avant na lixo nga na futa la studio ndegolo avant na lixo malili tout ça là follow ngwa abandi kotaki ndeni ya to vano chez biso na devant prise ote prise ndegolo to vano so pa na nga Freddy Ndongala nga na fashela ene comment yo sali boy nga so ngina na momi na yana chez yo mote ko sali faux comment que le bama bon pas prise présent normal de gaulle c'est bon pour faire le mabuma c'est faux nga sengaïta prévenant le monde que soit na ba momi na kuna nga na fata na quel hôtel la fazer parce que hôtel on est à do futela nga mais bimba misembo zala ikuna nda combien de azwa danseuse à mouvement aya zala ki na danseuse na parler nga na ndeko mona père biso fufu petsa la mbara fufu to liaka to vana petona déplace émission ya 6 mois na mona rapeti wa pour na funda ite parce que bona rola nene pour bigela mais soki balali na chambre ngai mona pote na salon mona mona ridicule na ke na lobi na ngona yo vana masa no jana momi na chambre on doit respecter masa tandis que on te luka ki avant na chez mais alobi olala ne mbetu moko te bovana ne ndako moko te mais yo ndo vandaki pa na ye mais olala ne ndako moko te parce que yo banda olala ne ndako moko te mais olala ne mbetu moko te ouais pour adaki na danseuse na chambre biso na salon mo to yebeza te ba changer danseuse combo siko ndako eza oyo ndako ezali danseuse azokota ya groupe azalaka déjà na kati ya kotaki ya kotaka milata ka biloko na elongi tala mambo na ozipelongi nazo sote azokota loka kamikaze koti na parler no tuna mo samu ndini ba momi tu ba yaka na yebi bango o na yebete danseuse oboni na kati ya groupe ti azokota na parler yo zo yebate na mona une fois na ina bima na nga
bayebi kaki na bimi nzoka na ndo boire papier kota PNMLS ba papier mouchoir nanga et qui mo belé na poche monde eza boto tchaka ngona ba poche boire até na kuso na tisi osa na tia na poche ne koma ya na ba papier na boire ngo na poubelle na bimi kota PNMLS na boire tant na bimi boy danser za bimi na salon bayebi kaki de gol aké nzoka de gol alaki na so na ba voisin muso ba locataire ba lukuna bayebi kaka na kende kita na bimi boy danser za wala babadi bana mo kaou. Mais na sala ki réaction mabe te na kota ki na petit punya na kota po bongo na ki na moni na tie parfum. Ne la bibi na ngai. On comprend. Quand vous dansez sa boti, ya zaki na l'arte. Eza mapo ya bimisi bêtise na TV. Ngape na ko bomba te. Ngape na yaki aye ya ndeni. Ah, mère bimi ba boti kuna banini na l'arte. Avant voyage à Côte d'Ivoire. Nga na joie $100 na kene ti pas mère na palais pas mère moi na maman moi na ba mbongo na nga garantie ba mbongo na nga na bomba garaché na kapesi nga $100 ya ngolo déficit mabuma pour déficit moi c'est ma maternité à côté il y a côté continuer à la enseignement venez lundi bon nga na koma na libambu continuer à la na kasavu côté to lire poisson hôpital ngweza nzinga wana abotaki wana bake babimisi momi abimi hôpital ake vanda pas voilà ake ko vanda pas mère né na matongi c'était ça lokola nga na yebaki makambo nyonso na tango éclaté alatisi de gol mutafundinga on comprend mais aolobaki yo to pole po yo bande ko sala na en plus il y a Charlie Solo era ko lukaye atoka toke mutu azate Charlie alinga kenaki porte funga matala boyali aki porte fota ko danseuse alanda Charlie karanga pourtant we yindaki ngana zawana mambo danseuse ba do réunir ngana vanda ne kaka mais le bien botana danseuse c'était abotana danseuse ah moi si ne kasi danseuse en mouvement ozaki na pas na bangote alinga ina orchestre parce que biso na orchestre danseuse est déontologie ya mouvement banda to banda so zu danseuse olongwe mouvement ya ibanga ngana za doyen oh ngana ndo yebiseti yaya eloko zo ngana ndo conseiller batu babomiye petit ujana petit mo vendre ani bo asala ki théâtre ki PD ngako na pied kombo PD fabriqué petit wana ba bomier petit nando na ko lela vie boté ya mutu na bi tout le temps tozo té ya mabuma et loko ça le ko affecter na biso tozo problème yozo gafé no orchestre tika danseuse soki petit lo kasi bo bandi makam na bino longola awa mona na ka te pona biso tozo ba problème oyo soki yindi nga na ko sauver pona nga nando ba ko déjà depuis parce que danseuse ngo atikaka ko bina to banda ko continue azala ko bina yenta tikisaki ko bina pona zemi engi bina na lobi ya danseuse na tikalo neto yoki na yoki na sima ke bina na tena ba clip te boni boko to kene ba voyage ba Cameroun to voyage ni Jésus de Nia sabe abeta na wenge ba kenda ba voyage ba Côte d'Ivoire Jésus de Nia sabe ta bandule abeta ba concert bon fo obeta na album obibina na clip peta bina na ba clip ba générique na somo to sali a auto leka ba single to bimsi bis peta bina ba clip benda simba denga na mako peta bina na ba clip wana soki réellement mabuma botana danseuse abotana danseuse ngara le confirmer Julia il a changé que combo tanga na na salon na ye ya zo benga ke bene na chambre ngana zo ka bene ba changer combo on voit bonne na ko yoka ndenge nini ba danseuse ngana kutoya bango troté eza monde moko tsoto na orchestre bande ko nga ba danseuse ba yebi baza ba oyo ba être oyo ngana approcher bango mingi te na di basi ba bato buzoba basi ko kangane trop buzoba yali moi ba manquement de respect ba dom so bongo faut appeler ça un respect comme il se doit ya on a na distance na ba danseuse benemité ba ba collègue nanga tout ça dans la même société mais tout ça va département différent et bon oh ya lobi que ils en ont dossier wana te nyonso mensonge au moins la vie cache banda de oui mawa ya fali pour pendant vewe ranson ba batala ngo shooter beta musique na yo pour na mona sala orchestre ils ont envie na ye oza ko penser na ngana te ya ye baleki ne balobi ah soka longo ça rien yango lelo ya longwa te balongo ya balongo kasi te o baleki ne la ye baleki ne baba soka longo na ye yango balongo leki mouvement
Et bon, pourquoi au Yazolo, ils ont déjà 12. 12 T. Ils ont 12 T. Jésus de Nyon Salinga qui est. Jésus de Nyon Salinga qui est. Il va savoir, c'est un bon basiste. Ma qualité de Nyon, c'est un bon beau gars, tout. Ma tout fini boîte, tout ça, c'est lui. Bon monsieur, mais mon thème est ngando. Et l'ongi ya Yesu, mon thème est ngando. Voilà. Ce qui Jésus de Nyon Salinga qui est. Nengeni na concert ça se fait na voyage sur la normal avant enregistrer nga ça va deuxième pôle wana mutalingi yo zela parce que ngata na zio na caro na kangyo na danseuse batuni ngai na wangana pona bebisa musana nga na yako nga na kobanga Jésus ba iteke oyima kambo wana nga ndo mona nga na zaki wana ba qualifier nga de gol bino bovandaka kuna bino bomonaka il est toujours suspendre presse ngate nga na mona ba sana nga ta namoni ke suspension lingeya na bo kufa na Yesu nga pena na zaki ve jona wanga na Yesu nga pena na zaki pourquoi mine boboya ko bundele po ya ta balongo abundela ngate nga ta balongo bele o balongo ta na chef d'orchestre abundela awumeli na pouvoir te namoni na kosi batu kalongo nga bana na longo mouvement nga longo 2017 oui na saki 4 ans na pouvoir na eu pouvoir na 2013 chef d'orchestre na longo 2017 na kozonga na 2019 tant jour nga na zongi jour ba osala e vote a comme chef d'orchestre bana na zongi ça fait combien d'années 2 ans il y a dobeta tselo sali 4 ans na pouvoir lokuta tant nga na longo poste na tikala vide ti na zonga ki nde ba ko cha chef d'orchestre Jésus le celui des gars Charlie pas comment Charlie azalaka chef avant nga na remplacer Charlie il doit passer Charlie oui et après nga na zaki yet batiaki ritinzela ko ki charge te moi aussi à quelle disciplinaire ici bité irresponsable balongolier batiki poste en vide Nicolas chef de rep ma cause toujours derrière banda to banda mouvement chef d'orchestre il y a comme chef d'orchestre clair tous arrêtent to banga nzambe to ko a soulever pe point mobo ma cause balongola yi ma cause balongola mais ya bondela ya zongsa ma cause ma cause salongo orchestre akosi comment tu ko sama mamuyo za kana point ni ko saboyeko mabuma basi ndeko nanga uzaka boye ndio lokuta boye biso to so mama dynastie na comprendre te to ko so la mamuna yo pour le coûter leki loba vérité kende ko loba vérité ngana do ba vérité o nzambe yo zo moi sino botine les gars TV au mona ke aza danseuse na biso orchestre yo ye bien moté izaki da 12 on va préparer ko ba dégager sens que voyage mo ya Côte d'Ivoire Guy a fini à côté ma mère. Non. A fini à côté ma mère. Guy a fini qu'elle a écouté sa deuxième polo ba voice. Mon est au solara. Toton a yoka l'imbe sa yoka vraie version. Il y a se défendre. Il y a se défendre. Mais yoka vraie version. Guy digital a écouté azui neto solara to tonga ba konzi to tonga ba deuxième polo to tonga ba konzi botonga ba oui mon konzi ne soit ba ke to tonga bango tant to tonga ye yazo enregistrer nga akeki sango DG mais yaki pe ko tonga ya faute deuxième polo c'est mais des gars on parle bien ma bête déjà ba ça des gars on ba sali ba tiki des gars enregistrer you tant botonga ye pas ça ki wana te to na parler na yeto et donc il fallait déjà ça lango ça lango poani nandenga bien yazo enregistrant na ndenga kolo ya mona malamu kuna orchestre tala bato tonga yo akeyokisa DG siko zo kisanga na Côte d'Ivoire tala kutu de gola loba yibo gis ko ekuta bon muninga bovandaka nezo sale boye e moni sika ba beba na gi le moment où Guy a fini ko ba mère na yo te lokuta il y a des témoins bazala le témoin ni nazali témoin bazala ki ba le témoin yango yo finga côté ba mère na yo na plein concert lokuta na moment ya balance pour ça la point il faut ça la balance to banga nzambe mo sala biso nzambe na tie carrière na nganje makamne so na lobao so na kosi carrière na ngesuka na nzele koma musika te nazo motena otambola polele naza polele bango bazo boka ba malédiction mais des gars azo pambwa ma des gars c'est comment ya firer réseau déranger bino bongo kuma firer sala ngani yaka basi senga na chanter nga lera lisango omo yemba na lera lisango banda 1900 yaka memba ko karaté ande ba ko karaté tant na pesa nkunga na chant na palais boye je yo tchatem au professeur
Eh, ba chanteur ko ba ndima bongo ye basiste a ndima na chante. Ah, Emba de anga pena. Na ndima na basse. Mona ipa Emba bien. Na c'est un bon basiste. Il chante bien mais ba demi ton a dit. Ah. Yo Mais quand même mieux chanter tant on dit Emba bien. Ah, on débrouille bien, c'est bon. Ah, débrouille bien, c'est bon par rapport à Vena Solo Fomboy, c'est bon. Mais bon, tout n'est pas tout son pas. Par rapport à Vena Solo Fomboy na chant, c'est bon. Mais na dit que c'est un bon basiste. Abeta boulot na bien mais atika koko c'est la ngama kambo. Azwa fardo na ya memango yemo atika la tsanga ba charge ou ngana zana ngoti. Amote ke yazo boka ba charge mais ngana do pambwama. Ai daute. Ya na pianga sika olala. Wana zana ngo d'accord. A Jiokuna te na yo. Ngana ndo luka na Sengela Jiokuna. Non. Après a memi okuna quand même tout. Ngakuna silikele poani ke lobana Jésus ne nsanga ke vanda chez. Aza conscient. Donc ils ont une volonté na été. Na volonté na ngate. Na volonté na yo. Ne ko vanda pa na été ke na vanda chez pour na oza limité. So ngina la na mwasi. Muté na la na ngoni kula te. Muté na ki limité. C'est bon. Mabou Mabas, Mathilde Gol a confirmé que au botana mwasi. Tika abi tika au kosa que et ça là qui 12 ba beta 12 banda ka banda au lingo te pour ba écarter yo. Confirmer en que a reconfirmer du sous que nga na confirmer nga na ndimi prison nga na ndimi prison na mamona oloba au botana danseuse tika ko latsa nga charge danseuse ya Julia danseuse na biso ya orchestre to kena mo balongolela yi isilie ma ena motif musu ya motif musu ta ke kose la Jésus de Nion so za ke na ba musicien ya orchestre ne osala ibang sa ya fe boni balongo ba yemba ba sali ba orchestre ba miwe ba bangisa Jésus de Nion na nino orchestre na sali bati ko kosa ko luka ba ba za firer mutu munene aza munene na santé aza munene na santé munene nini mutu munene na makama musique hein na mama musique aza munene na santé aza munene na santé aza munene na santé na mama musique na mama munene umi sapi aza minene aza gaya tout ça là c'est bon na musique idée comment les gars fait le fombo na passe et puis quand même de part comment les gars fait quand même de part na oui il y a trop ça trop nini grâce à zo beta bien wana na sala ba balance grâce à basse zo beta na sala ba balance oh même grâce à ça la balance na ye boyi ta ko sala so balance to beta ki dimanche ta sala so balance et jeudi to beta ki na one club mais bandaka ex le club même ta sala so balance to beta ki na ba directeur artistique obnu bocha ba marque house ba sala balance te parce que nga zate to sa balance te to so beta ba ndule mo mikolo to beta ka kusina ande la gombi azaki te maman a concert mais quand même apport na yetant ngalo ba kabasa c'est un bon basiste c'est un bon musicien ça peut pas 56% na 56% ce qu'on denga zate ndenge ne lomwete Jésus de Nion se restera les mêmes biso tout ça ba branche tout ça ba mbuma manga télé kwei Jésus de Nion ça zara wana mobimbi au début es bonde ko c'est la ndege ya longwa te ya longwa ndeni nga na chanter ya basiste to wela ni oh yo met yo mutu bonde oh mais c'est les dans ba jouer décision yo sala ni pona ye nga la sauver ngai balinga ba piaka ba suspension ba le yesu kina yesu bubu mainga bien ngai tenga moyo bona wa ngana yesu na ele wonga ngai ba bene jongo na Saint Pierre ngape na ye jidate ka yesu Saint Pierre wonga na yesu so lela ki 3 fois ngai tena lela nga Jésus ni ça tuna kayo de Gaulle lo bana yaka non nando se mission itwa benga makile panzani yo pe photo suspendre yo zakina muto zo lo bate n'était presque quand on a demandé dans ces mais oui moi voilà déjà il va fancer dans parler il a éclaté et pour te que ngate ngana lo ba r de makambo c'est reversé ngana ko reconfirmer si on nana funda ye bato bafunda ebele po bando mona ye po nia ebi ke to zaki fana 24 limbi ça oui place novembre oui école na kinga boy Mathieu 24 novembre en face na Kankokolo moi sinon bimaka wana kendaka bato balikaka no yebi bango obalingana bakar na 24 nani afunda ye na groupe batumba po yo za na groupe na batumba funda ye baya papi mbala c'est baya papi mbala bafunda ye baleka na bakar bamona danseuse avant libanda palais nani aye na mwana oyo ayebaki c'est ce que to kena mutuna pe ba otuna nga est-ce que Jésus de Nion si amekaka na 24 wana monaka est-ce que yaza mutali boso na groupe wa simbi danseuse te tolingi na soso mambona te dynastie era maman album et bimi
sans conquérant. Sans conquérant, dynastie, danger en banda lelo ti lobby. Et Sili, tout court. Les soldats ont terrain. Prenez dans un bac, ça rien à combattre. Moi, on entend comme Naomi Kitissa. Naomi Kitissa m'a cassé, m'a dit de gars carrière musicale. Nazan colonie na carrière musicale. On a mis ça 1900. Baba mis ça l'an 2000. D. Mati de Gaulle a sali carrière et bela ça va vocal bat bandimaka. Mati de Gaulle a zo continuer na dynastie sous na bomi mokili. Ah. Est-ce que tu entends la combo ya au matin la mutuka na imba libelé tu as la carrière l'autre. Kasiyem ta bana na mena na sana na so na na carrière na me mona mutuka na mata carrière na poto no vana parler mo to bi mande photo ya o ya répéter pe na carrière na quand même na def ça pe bala na foutre pe na tchele pe ba carburant na mata ko feleta musique musique a bien fort hein n'a émission musique na otigate o va passer ndambo ba musicien émission musique a bien marqué ba carburant o tchele ba carburant ouais to ke pe bona tchele carburant ah o carburant bi tchele carburant ba sopi limba to tamboli to ke rep tant aussi ça rep nga ke makam na yo ke na carburant o boyi ki abundela marka uzu tant Jésus de Niasa te wala lokuta alongola marka uzu alongo ke senanti idée on a ya to so banga marka uzu marka uzu zo na iba suspension on a banga marka uzu oh marka uzu za nani ngala obanga Jésus de Niasa ya donc ça a été na ko banga marka uzu te na ko banga Jésus de Niasa pe kasem so bo ça le logo to ko sa ko selinga ya lo babundela marka uzu na makamba tina momine obutina danser zo wanga mo faut to sur mamba dynastie to sur mamba mabuma hein mamba bazi c'est mo boya ngine chez bango na kimbangu bazuye pas Jésus de Niasa ba yebi pa bato autaki sekoya ok c'est mon ngingi yo ebi ok ça abeta pe na maison mère on abeta pe na maison mère abeta ok c'est abeta ndisieni avec des bases babi ndombe comprenez mon émotion marche avec ndege au moins maman to solo là batika mensonge dynastie meilleur album oui donc na ebinde na rolo bati bon toi il n'est pas tout sur parce que toi sur la dynastie tous on a les grands gérants tout le monde a battu ça la biso bien toi on a les grands gérants héritier mfumu héritier mfumu ah on place tous en moi en Afrique oh yebi mfumu so ezana mokonzi te ah mokonzi ya yo ah mokonzi na yo ada coutumier coutumier ah te ba coutumier ba la habité oh ça va héritier mfumu les grands gérants ah tous en moi en Afrique on voyait bien surtout aussi ces missions moi en Afrique donc ba fête ba tutu balinga ba fête bato bana mikile po YouTube mingi bata mikile basala on bata kimba moi te nga pe place de gouvernement ça bien très concert amamutu fête mariage tout salama voilà donc so ba na moi en Afrique mambo za bien voilà to bo salite toi na Fanny Louyeye bambote belé skazali peintre den makiese donc bambote belé na moni pe na moi en Afrique zo tcha couleur bato ebele pe baya bakuba arozwa bango pe asala ba mataka moi en Afrique déjà décoré parce que peintre den makiese mta zo tcha couleur azo repeindre les sous place sango donc c'est bon vraiment et place sango za bien si comme to ya Rwanda bien on peut faut bien on fait extra moi ba 3000 ba 4000 moi ba bongo donc voilà puis on a cher ya on te banga lix ou banga lix okimi OK bien on peut ndenge mo kana ba quartier oui nous vendons na c'est détendre mais à ce que le yingeti ah aux classe makele date er mo pendule ya la rao que ba ça publicité aux ala te yango de tout ça déjà merci beaucoup Afrique ba bayibi déjà merci beaucoup to solo le lomo Mati de Gaulle donc tu as la vidéo mo aux ala qui sur la réseaux sociaux bien est-ce que aux kabola même ma vie na Zakari Bababasu o ya lobby que yemutu a fabriqué au rançon archi faux bon wenge rançon il y a 4x4 na motema na kolela Corneli Malongi onga ya wana we chamumba funenete Jean-Marie Lomboto mobali ya Marie Calva e malume wo wana wera nanu azayi mote wera salamaki déjà eza archi faux wana bango nyonso ba grand frère na biso Zakari Bababasu weranson baba vi na biso ce qui réellement Zakari Bababasu c'est que va faire réunion sur baba produire Zakari non ngana boyi o ça Zakari te ngana boyi na bokota mambwana me na boyi ka na boya ngo kaka na tuku v aïba que wera la weranson déjà da chanter depuis 1980 abane da ko bunda po za la wera voilà donc c'est que yé pas ça la JB
au fabriquer na maboko no wana pena na boyi nga na boyi et ça lion nengeni et ça nga mabe bon na mutuna msuna retourne le prophète Denis Lesso bien na bive Denis Lesso Denis Lesso kendane mabe na kendane mabe makana mema likolo oui ba na biga changer ça le mission mo kendane mabe na mema likolo na mikolo ndimi dynastie ah bakondima bango moko santoloba alobi ke faire ayembaka ne bien asalaka ne mosala bien mais bakote mosusu azalaki et au permettre eta ndima donc bapiaka bango lar bapiaka bango lar bafutaka bango bazalaki batravailleur kuna c'est pour cela yango wana moye basala bongo eza te mais lelo ndenge ndimi dynastie omoi te tondimi sie topie lar te okomine bien te tozaka phase bazaka na kan wana mais bondimaka nga na tokumisa bawario oyebi bawario bayambi disco makasi na ebisio bazobenga nga bawario babenga nga chan wana surtout nzembo nga na okoka te nzembo na okapi baopona bachan avec ndedi makambo ya misiki bagolo bazokamwa bagolo ku bango baopeye te merci beaucoup voilà ndenge bondimi Denis Lesso akomi na kana bino te aza na kana biso te aza neka kote kuna mais conséquence nde etei bango oza sûr que dynastie et oningisa mondo DG bandaki audio apamba bon clip tengo ya mabe na to sa émission moko na Rio de Janeiro apesi conseil na l'artiste Frère Ego ce qui a une invitation na concert ya le 30 juin ya wenge 4x4 tout terrain pour na ye akende te pour na grandeur na ye yo mona on bon na edité j'ai dit l'union spé na limité pour ça na makamna ebela au sala alors de la dynastie volume 2 toi na studio fois qu'il est finalisé na ba ancien collègue na ye ba que ça ce que ba dédicace pour na ba sali ba dédicace ils attendent juin zawa et puis na juin wana toza na Côte d'Ivoire donc c'est normal fois à la télé à cause na été pour na programme te mais pour ayembelo te bon sinon te comme un sujet mususu tala na concert wana Jésus de Samati na podium azangelo ko yemba voilà akoko bon j'ai une préférence le sentiment ya komba Mbappé Baker ozala na oyemba Baker mikone ozala Jésus de sa teme na yemba te akoyemba nini na wenga bakoganga moi même nesko ba tuna ya na wenga po yemba nini akoyemba po yemba nini akoyemba manda ko ya bakokele kala uzola manda ko yemba emele ko ya ko manda chante akoyemba vocal anta komata voix c'est kufa voix kufa comme deuxième voix comme première voix oyo yebi yangote ba vous mona ba comment ça kuna de va OK mama imo yo ti lolo so yemba bien manda wa banda liboso na yemba bien te oh mais so força ka tenor au de corde vocale chauffer makasi forçango elembi au sande merci beaucoup merci vraiment tondo comme na suka pour na tika yo ouais nazo ka posa ko kumba matide na vandi na ko posa na kumba makolo ngezo sala boy ka naza boy ka babi banda poso mutu ko comme bitambula nazo tambola pesa pesa batu mbote ozo pesa ba na ba ennemi na oui faut pesa na ba ennemi mbote oui oh pour ni tenga na sepela oui bata mo solo mo boy oti kota prison zo bima okuta ina ancien ministère na bino mo bimi na mutu ko pepi mbote ezaki nani ancien ministère na biso côté kuna alaive na groupe na bino o leka na ye yo bino pepi côté na ministère na swala te côté na monga na zala yo pepa mabuma mbote te mabuma taza lo kuté onga ko pepe mbote oh na mona ka leka na koba na ye wana na mona na bipepa te koba ni ye kata na kati e kata na te moteur kufa so mona ngo di bandi déjà na ya libandi te za demo ya kana ya kekanga mande pe ka eza ye kata na kati za na kapu mi kata na te moteur kufa so okuta na eza kata moteur kufa moteur na ngo kata ka ne kufa moteur we kata ka ne kufa donc so mabuma misi kala ba bi kata na te e kata na te na ko tsalo bongo na ba kata e kata na donc tu dois aller à moteur e kata na te moteur na ngo e kata ka libandi kufa mais somba ngo asika Freddy Ndongala mta somba ngo euta yete mta somba ngo Freddy Ndongala mta sombela yango pona nzembo ba imbagi me batikela yango talaka Freddy Ndongala za vina biso moto moko bien mokonza vina vina biso
soka vie na ibongo biso tokenda kolia ndenge nini vie na ye ndenge nini comment on va priver bato ndeni kakola yembe nzembo donc nana yani na mfuma te yete oh yete ndana fini nonga na boyi uzo boye nini ye ando kutana fini nonga mbesa ma je sais yembe ndana fini nonga na mfuma tangu yentano we nandimi ke yentano kutana fini nonga liboso mais ondimi ke yembe yo basonde ngala kutana fini nonga à travers lui te à travers était Freddy nonga la ndia imposa ki yelanga mati de gol na lela e mabe allez Freddy ndonga la somba place moi na kusiku Freddy ndonga la irlandais abichanga place à Vasco ndina cha Freddy ndonga la vous comprenez Freddy ndonga on a ba concert yetem ta sala yo ndo Freddy ndonga la de gol ni na rabo mati de gol chanter répéter en mogo na micha na bani ko micha bo batu micha kanga la micha te na comprendre que na alaka donc mati de gol chanter en mogo yo ngana ke ko bondela mabanga tu na bwaka bato basola kana ngaponga na yebi bango te baka na poto na numéro na bango te. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de cette émission. Dernière question à tout le monde. Ouais. Dernière question. Oui, bien nzembo baimba eza mutambo. Utala publicité wana. Ouais. Mati de Gaulle. Batio a va vendre ici. Ba compter parmi. Soy babi ba compter parmi deux grands musiciens à Congo. Hein, ba compter parmi deux grands musiciens à Congo. Ouais. La génération old. La génération old. Voilà. Ba compter deux grands musiciens parmi deux grands musiciens à Congo ba tie Mati de Gaulle na kati. Nazala déjà. Ba vendre ici wana. Nazala déjà. Ba yeko tuna yo. Na événement peut-être o eza continental. Balobi opona oyaza meilleur lelo à représenter Congo. Numéro 1 musique à Congo actuellement. Jésus de Nyons. Jésus de Nyons. Pour oyemba no totinte. Ah? Jésus de Nyons pour oyemba no totinte. Oyemba ça va belle voix au totine ezate. Oyebi ke bino ko sara faire rigola na koyemba. Mais quand musicien ozaki pa na bino. O abimba pe ba tant yo lungwa banda ko ba ko na Canada. Te wana za danser. Auti ko lobelo vo. Alors musique ezaka mungo te. Danser. Lelo bato yaza na faux voix. Yazo zo modèle yoka na fali pourquoi. Yoka. Yes ko za na faux voix. Siko akoma pe kobeta musique eloko ni apporter Congo yoki na nini? Ntalonga analonga biloko na yo. Tant yo longa biloko no, Jenny Pacha zo longa biloko na yo. Alors kosola. To na suka. Et puis c'est imagine, il moi yebi place azat. Ayi ke vocal linge bomaye. Awa ne vocal le sala e pe sai makambu. Alo bategende pour le PC makamne na clip. Merci beaucoup. Linge bomaye, PC ba malade. Ba no ko ba yango jo yemba bien na studio mais ndena zo ko yemba te na concert. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin. Ouais, ouais. Quelques dédicaces pour Geto Kabouana. Béra de Prince Zamunda, ami fidèle à Jésus de Nyons, Motoyambo, Bambo Tebele Sigazali, Trésor Pembele imbattable, Bambo Tebele, Yada Dangwabana, fils Nkelele, le général, fils Kelele, Dino Sel Hollandais Noir, Bernard Cavalli Papa, Cavalli Papa Yoji, Dino Sel Hollandais Noir, Nabo Sanité, Julivano Ombembo, Papa Najusha Jujuju, Jires MC Mundele, il y a Gabi Doubile, il y a Gabi Moutamona Mousombo na Dible, vraiment Bambo Tebele, Josiane Baya Diwenge, la femme aux lèvres pulpeuses, Amélia Luzolo, vraiment, Batutu Balinga Mati de Gaulle, tout court qui top. Merci beaucoup, vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je dis merci beaucoup à Gauthier Bele, l'homme le plus puissant de la planète Terre. Gauthier mascotte, l'homme idéal, mon vieux. En tout cas, on a fait Gauthier Bele Mbote. Je dis aussi merci beaucoup à maman Monique et Mongani, le cœur en or, monté mon papa Guilhem Matondo. Depuis London, on a fait ce Mbote place aux papa et Mardoché, papa et Miracle. Et ça n'a pas Guilhem Matondo. Je dis aussi merci beaucoup à Odette Simounang Tsoukou, la maman de Christima, quoi. Depuis France, pourquoi pas Minou chez Bangoula Baron, 40 000 fois plus que l'autre là. On a fait ce Mbote place aux. Je dis aussi merci à Kenny Mavinga, pourquoi pas Peter Mbedi. Quant à moi, je dis bye, à la prochaine, ciao.